Salut, bah, les cœurs, tout y a deux mazé, à deux officiels. Dans l'équipe, les lots, pour n'a c'est bien, vous allez bien, je sais que, je sais pas, tout va bien, la bien, nous, banda, comme ça, malheureusement, peut ça souffle de vie, nous ça, malheureusement, battre là. Mukaki, quand les aracaba, na ba, journée, mon balé, na ba, bilo, mike, tout comme na poko, ah, bah, ici, ah, maman, tout le nid, tout le nid, tout caca, crêpe, ah, bolaka crêpe na ah pourquoi pas na la ça peut ba des mois de cœur même si maman so ba mindeni basala ka crêpe ba so peut mindeni te basala ka crêpe donc on a ça la bino crêpe lelo mais na crêpe bana ba olia ngona nutella mais ngai na kolia ngona caramel donc la ça nous peut comment ba réaliser ka caramel pour na kolia la crêpe to pour na kolia lelo konyo so lingi kaka ya kolia na caramel mais non ça le bino peut caramel na la ça nous ndeni basala ka caramel au koti bande konanga o like au partager et au s'abonner. Vous voulez que écouter la vidéo, vous s'abonner, ça la vraiment pas si vous s'abonner na chaîne n'a pas d'omazé de officiel que vous s'en pété ou like ba des mots de cœur, ba des mots de tout le temps. Ce que vous pouvez basala la crêpe quand vous avez expliqué dans ma vidéo nazo sala de nazo sala boy mutu na mutu azana façon na ye ya ko salela eloko em su crêpe ngana ko sala mona a em su mama nga yemi ndeni basala kanabe mutu mutazala ndenge na ye asalelaka eloko ninga nazolakisa na ndenge oyo ngai nasalelaka ba nimon de cœur na ndenge nga nasalelaka namona kesimbaka pona nga yango pe na olakisa bino ensi pe momusu pe na ndako oza pe na ndenge oyo lingelaka kosalela yo pe okosala na ndenge na opo ezala bien donc mutu na mutu asaka na ndenge eza ndenge ka bikolo na biso nde tozalaka boye toza bakanga toza baluba nga baswahili toza baswahili swahili toza nani babengana batetela bekolo nyonso tozali bayanzi banyanga bangala bambunza bekolo eza tellement belé oyo tozali balokele biso nyonso towana toza bayaka tozali ezaka ndenge mona biloko kolia ekozala kaka pondu me mutu na mutu aza ndenge nini alambelaka pondu na ye ekozala pe kaka crêpe mutu na mutu aza ndenge nini alambelaka crêpe ne merci na bino nyonso to botalaka ba vidéo nango bino nyonso bokomantaka bino nyonso bosalaka ba remarque ya bien esalaka ya do bien et merci na mona ki recette on a to kosala ya tartiflette merci na bandeko nyonso botalaki boyebisinga ya do komaka ba titre po toyebaka oyo eza recette ya tartiflette merci bomoni ke bino po bobakiselinga eloko moko nzambe alola apambolelanga bino merci na mona pe bandeko nyonso babia do kolesaka bana ba trop graisse trop gratuit eza bien te pona bona pona santé bana pona tartiflette na bato na solanda vidéo ya tartiflette biso tolia na ndako a tartiflette tous les jours te tartiflette eza na matière gras eza crème fraîche ezali beurre ezali nini susu na tiaki lisusu lardon ezali donc biloko wana nyonso ebimisaka bamafuta na kati okolesa yango tolia yango tous les jours te me nalambaka yango so na plaisir kosalela bana nga mosusu na moi nayebi peut-être ils appellent chaque mois même sous un mois et ya kanonka ce qui est sous un mois na kosa ngo deux photos une fois pas tous les mois aussi et ça biloko mo balia ya bon mais ça biloko kolia ka tous les jours te po eza na biso moko ba maman et ça ka vraiment monene et comme ça monene makasa biloko kolia tous les jours te et ba maman de cœur de voilà pour le moment sous na asi pour comprendre ngai que eza bongo ndenge na salela ki maman musu pe na mona ko pesa ngai idolo bina ngai do tokisaka lardon lardo eza mutu na mutu ndeti nga lardo na tokisaka te na tiaka lardo bongo po mungwa nango eyokanaka te po na bakisaka mungwa te na nini na bakisa mungwa muke mais normalement de ata na tia mungwa muke na mungwa ezaki te po na tiaka soupe ya nini ya crème fraîche ezaki ebele crème fraîche elekaka tellement ebele moi est-ce que mungwa eyokana ezati nasi bomonaki na tiki bidon mona ndambo donc na tiaka crème fraîche ebele est-ce que yomoni mungwa penza ya lardo eyokanaka mingi te donc nga na invitaka ngo na bon mais mix quand même ensi na bandeko mosusu pe bakomona bakolinga kosalela yango batokisa mais nga kotokisa na mona ka goût nyonso ekokende donc voilà yande kana lobi mutu na mutu aza ndenge na ye alesila bana mix na mama mosusu na mona ka ebisinga biyado kopesaka bana jina butu te oui maman oza na raison ezaki déjà 21 bango kutu balalaki mais oyesenga pe na pesa bango te soki bazolia na pesa bango te merci maman na yoki na ko salela ngo nazo pesa pe bango pété l'air bazolia merci beaucoup maman de cœur et on a vu makambo bien mutami kokaka te nga pe nazozwa epa na bino nzamba pambola bino nyonso to bozo pesa nga ba conseil bien pona kende liboso nzamba pambola let's go to sala crêpe na biso po esala biso bien ba des mots de cœur donc voilà tout ça crêpe na biso
ça biso tellement bien. Donc voilà ma demande de cœur pour tout ça la crêpe na biso. Tout ça na pour ça ya oyo. Salade ordinaire so linga on salade. Ba msusu pesa kaboué, isa ba marque ebele mais tout ça na pour ça oyo. Tout ça na pour ça ya beurre na biso, na beurre. On a pour ça ya maki. Donc ce qui maki ezate moi pe esalama ezate base nango eza yango. Pour ça maki na sepelaka pour na ko bolonga moi solaze wana na sepelaka pe ko tia sucre vanille. To ape na lait na biso. Donc là c'est la crêpe na biso, tout ça na farine na biso yango yo. Farine na yango pour na sala pena mingi te. Et to na fouiller na biso pe yango yo et tout ça pe na kalungu na biso oyo pona ko sala ezaka ka so botala bomo nango eza o ezaka ka unique mbasela yango crêpe ezaka pona crêpe. Donc voilà tout ça pe na yango na découvrir yango déjà ava tout ça pe na yango crème fraîche et yo ka crème fraîche crêpe na nga na kotiango sucre te parce que biloko nyonso to kolela ngo ekezala na sucre. Biloko tout on a osela autre kolela eza caramel na réalisé ezala bana ba olena nitela eza na sucre. Et on a mona 4 a on a moyen na nga sucre ezate. Alors voilà ba demande de cœur de yado. Sorry. J'arrive, na bosane ko zelo komoko. Donc voilà. Na bosane ko so o pona natia na obanda. Na zo beurre na nga mais na pe na beurre o mais na la sabine le sel ngo. Maintenant je vais beurre na oyo na kati boye na kati boye na ti awa nazo ke ko na micro-ondes échauffer mokie. Non, les temps yango ezo chauffer kuna na micro-ondes awa nazo profiter nazo farine na petit kana ngo su mingi te. Na bomoni na china ngango nyonso babol ona yesaki ba mama biso to za kanango et na osala bino video ya kuna ndene yebisaki bino osala bino video ya placard na ngada voilà ba du mot de cœur to za ngakango te eza na ngona action pona ko ranchaka biloko na biso. Voilà nazo ya na moni pona récupérer beurre na biso. Voilà. Pas de moi de cœur, mon beurre ne se vraiment et fondre bouée. Na déposé à pour tout ça l'amour après. Non, voilà pas de moi de cœur. Là on tient mi balai. Normalement on coach à moko. On tient à moko pour na naka na lumula. Nini wana ya nini hein? Zai wana ya maki. Mais ndenge olinga ce pour qu'on moche mi balé menga acheka moko. Et après on la maki na biso on peut amona la pisa ki bino pende na sombaka na somme jour na somba on a sala bino vidéo na ndé na ranja ya mo. Ah on a cha sel qui kaka parce que et quoi na ko cha secret nazo cha pe mo na biso ndamba. Chapela munga muke munga mingi te po epesa kaka mwa gubo ebelo ko nyoso soki mungu ezate gubo ezaka te ba nimo de cœur yango na chaka boye pona eba mesure nanga yango balisa munga na biso esanga na bien après na usaka 4 moko mibale ça dépend ya mesure oyo ozosalela nga oyo eza katikati ya nini ya farine misatu quatrième ouais c'est bon hein. C'est bon 4 c'est bon. C'est bon 4. On va le samouiller. Et après, on va coller na biso.
purée na biso. Faut vraiment que ça rapide. Pour ça va pour mater. So ça n'a pas moi na pour sauter la kawi yabo. Yo. Wana balingango. Atuzana na machine wana te mais bakikalungu pe ezala kana. En fait là aux la pe mezi ya mai na yo Ça va me bon passe. Voilà moi omoni yango yo ebimi mbuma te yango ngasko pona pesa mwa goût moko boye moni berna ona zwaki ona na chauffer na micro na tiaka susu bernanga pona pesa mwa goût moko boye na sukara vert tiaka goût. Voilà na déposer wana donc voilà des mots de cœur. Donc voilà ah ce qu'on a ça le quoi d'être au sac dernier société c'est pour notre réaliser et ah ce qu'on a ça pourquoi on a expliqué moyen à filmer l'unité boling ici on a vu bernanga oyo merci boye bon déjà pas des points yango yo chango boye ah wa tout chaka bopona et kangamate ba des mots de cœur. Donc voilà puis sa plaque nanga les temps na tiepe oyo na bandisco ko préparer ndeni no sala caramel na ba des mots de cœur. Ah ce qu'on a préparé pendeni no sala caramel nanga chombo fuwe kangamate caramel nanga na tie boye awa pousse au couteau yo ah puis nazo fungola plaque na biso oyo nazo tia sucre nanga kuna la sandeni non ça caramel nanga bolimi sinakitiaki nini na sucre te mpona osala caramel na biso tona posa sucre mais kaka yo kolinganga na jésus eki kutu ebele mpona longola nanga parce que nanga na posa ya nango mingi te nga moka mali yango au crêpe esa pe munene ko éviter moni ba maman de cœur on a vu sika na tina moto sika on to tina moto oko bouger yango te oko sala yango eloko te oko tia ngona eloko te pour le moment donc faut tika secret boy et to ko salela yango on a réalisé crème caramel ils ont senga biso tozala na crème fraîche au pona ozana ezate ke ka modèle oyo modèle nyonso ko somba no sombi mais ezala kaka crème fraîche yango na déposer awa emso mama msuba kozana posa po bayeba na déposer yango awa l'état yango awa ezo chauffer awa pe koto yango ezo chauffer mais na tiaki moto na 9 koto yo na bitia na 7 awa nazo bongisa pe pona crêpe na biso yango yo na bongisa pona ni on sala ndeni on sala yango et ba mama de cœur na la sabino pe tellement espace eza faut que tournaka bolimisanga ba de cœur de moi-même bolimisanga bobi banda kuna biso espace eza kala moka juste tournaka dans le temps koto peso chauffer biso pour ça là bien. Voilà maman de cœur na bossa un peu ko laksa biso otozanga ote pona ko la crêpe na biso le déposons ka alikolo ou monango et pona ko tia crêpe na biso le no sala na ochango awa maman de cœur na ochango awa
tant nazo sala yango na kochango awa na si bomoni pende bakomi la crêpe. D'accord? Maman de cœur, de cœur, de cœur. Donc pour na o bakolia na bango le na ochango awa. Mais pour na ko garder les bango oyo em sous bakoko lia lobi. Bomona ngo oyo eza nango nyoso mibale oyo na somba ngo na électro. Bokende électro bomona ngo. Soki na nina sala moni na zabwe na ni kaka etika la kaka moni moto nango wana na garder kaka moto nango wana donc na kotia nanga awa na kati. On y va de cœur. Voilà. Ba demande de cœur merci bomoni. Tia awa so na nina tia nanga a oso so na bolingi. Donc ezaka ndenge oko salela yo moko mena so bango na l'éclair. Donc et yo kanga na l'éclair na électro. Donc voilà. Tia crêpe na biso boye mais ko tournisser boye. Tournisser en boye bien maman de cœur. Bien tournisser boye. Après c'est bon. Entre temps koto yo toza na moto na biso sika na biso pe awa ezobela fona diminuer mukie pona tiaki na 9 na diminuer mo mukie po ezikate to na posa ezikate et caramel na biso senga ezikate ezala nini te donc moyen na simba ngo awa moyen ko balusa ezate do fuko tikaka boya ba demande de cœur voilà. Awa na fongoli pona bombo ba crêpe na biso ba maman em so to tiaka kate okoko sala eza pona crêpe. Donc, je suis à moins de 5 €. Hein? Sumbango et qu'ils allaient vraiment bien maman de cœur. Moi, je suis à la crêpe nanga wana. Vous en avez besoin. Voilà. C'est mon avant. Donc, mon teza est sénité. Na baki si moto na moi 7. Na tie moto na 7. Les temps wana awa ngape awa koto ezotoka ngaka kase kotoka sope awa ezotoka donc voilà ba di moi de quel temps ezotoka nango sika na biso ko balisa te otiki on kaka etoka kanango bongo le temps na pe ezolela crêpe na biso ba di moi de quel so posa na machine eza ngo ba misusu pe baza na machine mais nga aza na machine te na sala na kaka boy na na machine te on a préféré ko sala boy ba de moi de cœur. Donc voilà ba de moi de cœur awa na bandi ko beta buzena pardon s'il vous plaît na longa non na titi ba bloc ebele awa bomo na pété ana me ko kitsa téléphone ngo voilà awa na zo beta ça crème na biso ça na bien et ça vraiment bien ngane na sala boye na café c'est bon et na sali boye na café na nga c'est bon. Donc voilà au monde ba de monde de cœur les asika na biso ngi komi bon moni sika na biso ngi komi siko na kozwa eloko nini na kozwa siko beurre na nga na kozwa beurre na ngai na koya kotia yango na kotia pe beurre mingi te na kabol beurre na nga obomoni misère moko na osala na ngo pena mingi te soko tie beurre eza ke kolemba kutu kotournise te il faut vraiment kolemba te po soko tiki ekokangama donc voilà beaucoup le batté ba de moi beaucoup le batté crêpe na coûte zika moi na moi na exacté on sait que crêpe à côté il y a problème que moi qu'on a ce ziki et pour déranger vraiment trop tôt. Donc voilà ba des cœurs de ado des cœurs de moi au monde ba des cœurs donc voilà au monde couleur au monde n'épais na sucre nazeli sika na so chauffer après ali ndé na banisko na tie
beurre na biso. Après na longo une étape à beurre na jusqu'au crème fraîche na nga yango yo badimo na ekotia yango badimo de cœur awa lisusu eza likambo kotika te vraiment awa eza likambo kotika te voilà awa eza likambo kotika te badimo de cœur donc awa mpe ezosenga kaka boye okobalusa badimo de cœur okozobalusa vraiment nasi vraiment kobalusa eza kaka likambo kotournise kaka vraiment kotournise mpona ezala bien badimo de cœur normalement de cœur olemba kaka te c'est bon déjà yango toana caramel na biso yango bamama de cœur toana caramel mais nakokotika yango boye te fona sande fona zela ekangama nakozwa yango sai nanga mpona asi bomonaki yango na chauffelaki beurre na biso nakozwa kaka yango bamama de cœur nakotia yango awa nakoya kopresente binongo après natia yango awa nzungu nanga nakotia wana nakonika boeskize leta wana na balusa crêpe nanga donc voilà bamama de cœur yango caramel na biso yango sesalami nango nasi bomoni mais faut pour ebima susu goût ezala bien na otika yango 10 secondes ou 10 minutes 10 ou 10 secondes na congélateur. Voilà badimo. Donc voilà badimo de cœur yango mais ekangami pena na mte ou ekangama yango mene ekangami te otika ngo longtemps pour ekangama nga lokwa na laksa moyena zela longtemps exact badimo de cœur donc caramel na biso yango yo etinga lokwa na kolia ngo na caramel donc voilà cha caramel na boye mais pas tous les jours eza pena biloko yesa munene pas tous les jours eza biloko yesa munene nga na otia yanga boye kandi bomoni na te et après nde na kolia yango na voilà crêpe nanga eza boye caramel nanga yango bamama de cœur biso moko ekolango na ndako ezaka vraiment goût eza gros mpona salela caramel nanga badimo de cœur zela mwana moto alingi azwa kozela badimo mwana alingi azwa crêpe na ye donc voilà badimo crêpe nanga yango oyo oyo nazokanga po bango bakekolia ya bango deja yango eke bango bazoki kolia kuna na nitela na bango badimo de cœur banu bazana po maolandanga bayebisaki nga awa bolimisa ba farine et sur partout ba expliquer nga awa avant na banda awa bayebisi nga bakolia crêpe na nitela bamoni nga nasali caramel na ngai balongwe na nitela bakomi na caramel donc voilà bokopesa milongo mpe bana ezalaka nango problème te na olongola oyebi elamba noir ezalaka batache trop ya banini donc voilà badimo de cœur de yado yango crêpe nanga yango oyo nakobakisa bonolete misatu na mwa café nanga esalanga vraiment bien to te lokwa tokomi ero te toka na mai po ere déjà epusani yango oyo crème na biso yango oyo caramel na réaliser yango na sucre natie sucre na moto natie lebo kalungu nanga to nzungu na otie na moto misepela na banzungu ekota ndeti nasali lo tolambela basemoule otie yango na moto otie sucre kobalisa na sucre tene bandeli ozoningisaka ozosekoeka sucre boye okowok ka sucre ozotournise après à l'heure omoni ekomi kochanger mwa couleur ozwi banini na biso wana ya bois tosalaka basemoule
ozwi yango bani neti kosala neti kobalisa mokie et après natiaki beurre nanga ntango tie déjà beurre na étape ya beurre kotika so liboko te kobeta mpenza ozobeta kotika liboko te et étape ya misato natiaki crème fraîche nanga et après nasangisi yango nyonso et après nde nakotia yango awa mpona tia na congélateur mais ekangamaka menga ekangami mpenza te mpo nazolakisa bino mais yo moko soki otiki yango ça dépend ndenge olinga kokangama ndeti nga lokola bana mpe babi balia boye na olinga ekangama susu te nazobimisa yango boye ezalaka bien na crêpe moko na ndako toevitaka biso badepense olie kosombaka nitela nasi pa bana nga nasalaka yango boye mpe soki eremplaçaka mpe nitela malgré naza na nitela mais nasombaka nanga mpe boye pardon sika nanga kaka nasali nanga boye ekeyede ngai mpe nitela nanga mpe nasali mwa économie bamama de cœur. Donc voilà, merci na bino nyonso obolandi nga, merci na bino nyonso obolinga nga, nzambe alola batelanga bino obosana te kokota kolike mpe kopartage. Merci, bye bye bye, bademwa de